Voilà, toye lisusu. Bonjour, bonjour à tout le monde. La team mama si oyo mbote. Esala mpe zuwa te. Voilà, toyaka kaka. Bandeko, oyebi kolobi naseki na analyse moko namonaki. Bandeko, toya na pokwa mpo tokolobela yango na bien. Mama si, madame Olomide, mama attention, ozomona ke mwasi moko, donc oyo baolukelaka ba ex, donc baolukele ba ex, donc bazomonana te kua, bazolukela ya kolukela, ya kotâtonner. Bandeko na nga, donc ya kotâtonner, bazolukele ba ex. Yaya, tala na vie, ozalaka motu moko balukela oyo ba ex. Yaya, baza mingi te na moi ya lelo, baza te. Bato lokola bamama si wana bazolukile ba ex. Bandeko na nga, likambo ya kokamwa ekomi ya kotâtonner. Donc soki olekaka place, donc ndenge ekoma bongo, donc lokola bango basala yango, baoyo bazozwile bizaleli wana, baoyo bazwile mpe baidées wana. Donc soki olekelaka place moko, eza peut-être osala mwa place wana lokola leader ya place wana, donc il faut kaka azala kaka moto na ye, il faut kaka alala ye. Donc ekomi sikoyo ya baimagination. Botala makambo ekomi ya baimagination, bandeko na ngai. Donc bolingo oyo ya Mopao na mama si ekomi ya keto, ekomi bato mosusu baloba boye, bato mosusu balobela mwasi, bato mosusu basala boye. Donc tozocomprendre te tokosuka nango boni. Biso mpe tokolemba te, tokoya kaka na baanalyse. Eloko moko nasepelaka na mama Sila ti mama si tinga nakota na kati ya coopération oyo ti nakota, nakopa bolingo na bango, nakota na kati ya makambo oyo na ndenge na ngai nadéveloppaka. Bandeko na nga, mpona luzito ya mwasi na 1 luzito na mama si aza fine na ngai, nalinga ye banda bomwana na ye ti akota dès le premier jour. Ntango azokɔta kaka, namona na ngai ye akulu batope kaka kote kaka kuna, namona ye kulu matope wana kaka place namonela ye. Oyo mosusu wana toye komona yango ntango akoti ya makambo yango ya miziki. Après mbala moko aye kofana na Mopao. Sikoyo botika kotâtonner, boyela biso mpenza oyo azaki wi. Nga mpe ya nde ye, bango bamonanaka te, mais tomonaka bato mosusu monake ngai oyo nazalaka ex na ye, ngai oyo nazalaka boye. Bato mona bazobima batémoignage, famille mpe mona basemeki bazalaki, bato mpe bazalaki oyo batâtonna bongo. Ye bobimiselaka ye te, eye aza te. Sikoyo bino boza na posa Mopao abima mpo ayebisa bino ke mama si aza vierge. Bolingi bongo Mopao soki aye koloba so likama mama si ke lokola aza vierge bongo, bino bakasi abombaka ye pamba. Saluki ya mbote, bia kolobi ya mbote. Mama si ndenge aza wana mpa Mopao, tout accompli, mama, tout accompli. Mikolo mama si tout accompli. Kombo mpenza mikolo ekozala kaka bongo. Eswa bino te, esala bino mpe mpasi te. Bandeko na ngai, mama si tout accompli, puisque mwasi ya luzito, mwasi ayebi oyemba, mwasi oyo azocompléter donc baœuvre nyonso ya mobali, mwasi ya luzito. Tala kaka mwasi oyo bazolukela ba ex, oyo bazotâtonner na kati. Bandeko, tokozala na analyse na pokwa, tokolobela yango, bokoyoka bino moko nini ezoleka. Bandeko, jalousie ya ndenge wana, mama si abomi libala te, ezalaka bongo. Bino bayeba te, pneu réserve bazalaka eremplaçaka, mais ekendaka bongo, eza nature na biso ti ekendaka bongo. Soki yo batia yo pneu réserve, mobali no ntango aboyaki mwasi na ndako, atia yo te, seka alingaki te, banda osisaka makoda mpa na yo, abetaka nde kaka, abetaka, abetaka ta omoni mpe alibala lisusu mwasi mosusu, otikalaka wana iyolela, okengelaka mobali. Mais soki mobali omoni ke azalaki mpe mobali na yo, ke oui, ozalaki réserve, pneu réserve na aire wana elongwe, seke faut baremplacer yo. Il faut baremplacer mpo mobali atali, atali, ah, nakende wapi, kote nini eboye bongo. Kasi na aire wana mama si azalaki, ta mosusu azalaki mpe ye moko te, ta mosusu mpe bato mwa bato bazalaki, mais atali, atali te, oyo faut azwa place mbala ma honore. Sikoyo bino bokoba bozokangitela kaka lokola bokomi kotala bolingo na bango. Bozela sikoyo oyo peut-être oyo bokoyoka na nsima. Bon, boya, pour le moment Mopao asi abindiki maboko na ye, asi abindiki malu na ye, ya bokomona na bino esu te. Oyo bamakambo wana bobanda kodimdela ye, botantaka ye, botiaka pembeni, eza lisusu te, bokomona na bino susu eloko te. Yango biso boyokela biso ketu kaka mpo tolobaka, toyaka na bavérité, tobaka bavérité. Tokoya nango, tokokortike yango mapoko. Bandeko na ngai, oyo naye kobwakela bino ka mwa lolongolongo ya ntongo. Yoka mwasi ne bazoyemba, donc dio na bango ekoma kosala elengi. Oh, ekomi oyo makambo ya miziki eza so te, ekomi kaka makambo bolingo. Bandeko, baza bastar. Bazoyemba, bazosepelisa bato, bazosepelisa mokili. Baoyo basepelaka bango na bango. Soki yo osepelaka no na yo te, yo moko fimpa ntima na yo, mama, fimpa ntima. Pourquoi osepelaka na bato ya boye te? Pourquoi ozosepela na bolingo na bango te? Nini eza na kati? Nini ezoralangana? Popa mopao bokotya boye, Ezala bana boyeli, ezala oyo ba ex ya mwasi ya mopao boyeli, ezala oyo soki nini, mpo ya mama si aza te. Bokende kota mopao, mama si bokokiolumuna. Toza na posa bobimisa, bokende boluka na bainternet, bayela bino oyo kotatone. Donc tellement bino bosalaka na bato, bokende kosalaka bakoma makango na bino. Yango wana sikoyo bozozwa so mama si suza. Donc alekelaka bongo. Non, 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 bazalaka mpe ebele ti, eh, babanda kozala mpe ebele ebele. Mona bazoyeba combien de personnes, trois personnes. Bon, il faut kaka ye kaka azala kaka boye. Mopao ndai masolo yango. Donc mopao kolo nzoto na ye, kolo bord, kolo bord, ye nde moto ayebi makambo. Mopao oh. Bazwa ye vierge, bazwa ye vierge. Sikoyo nana balobaki azalaki vierge. Bokoyoya bino, bokotikala kaka bongo. Talaka mama si balukule ba ex ya kotatone o manike o boyeboye. E mama azalaki très si fière. Talaka bakosoli likambo, soki oyebi yango te, ndenge ezalaka na fière, nde kozala na lendo nango mpe waya kodéfendre yango. Eloko soki oyebi yango te, oyo kaka moto alobi, imagination kaka ye koloba. Sikoyo oyebi na yo te, mama okozala fière moko donc ya kosaka te. Talaka mama sei mpe na ntongo mpenza ye koloba, na ntongo abima mpenza aloba. E ya wapi? Boni mpe boye ko, Bino bolingi kaka nini? Bino telema balalalala, bino balalaka, bino balalaka, bino heure nyonso kaka bazolalaka bino. Mwasi ya bato oyo balalaka na mobali moko, bolingi bocomparer na bino bato boza na ba ex kidikidi. Même na ndako ya mabala bozalaki ba ex kidikidi, bato nyonso bayebi, Bamopao mpe bato mosusu bazokotelaka makambo na ndenge ya nsoki, bamosusu mpe bakata bango, akata bango. Soki ekomi lokola mwa jalousie moko, bokoyi bokomona ex te, bobanda kotia mitingi, bobanda kosala partout, hein? Ekomaka lokolaka bato baosala soki banini, bobanda kosalaka bamitingi na bino wana mpo bobanda koluka ex ya mama siso ya kobimela wapi. Bolukile soki wapi bozoluka, bokoyoya. Aza na ex te, botika keto. Bokende kuna na bato bazalaki basi ya mabala, batikali apartiaki mwasi ya libala aza déjà, bazozwa bamakango, bazolala ye. Sango mpe ezobemba, bato mpe libanda bazobima. Talaka basi na kati ya ndako bazokɔta duti ya bana. Donc bokelukelaka wana bango ba ex oyo bazoyalanga oyo babimi sikoyo na kala wana babimaki te. Sikoyo mpe biso nyonso fo tobima. Mopo akozonga su nsima te, akozonga ne nsima te. Motema na ye eza motema mama si. Botika keto, oyo eza bolingo na ye. Mwasi ya luzitu, mwasi oyo mobali alobaka azala kimia, ngai naza te na voyage, vanda kimia ntina koya ti boye tokosala makambo na biso. Bomoni soki otanga aza na mobali na ye, soki aza ye moko, bamasi amonanaka ne mingi te. Mwa par hasard, mwa eloko moko moke, peut-être mwa pipi na bango eza na compte ya mosala, mwa par hasard, mwa nini o azala boye, asala. En tout cas eyelaka biso rarement, rare. Donc botika bango mpenza, botika bango na bolingo na bango, baenjoy. A na kati ya mai, mama si azokotisa mwa mipendeni, mwa moto kwa echauffe, azokotisa na mopao ye moko. Mopao, mopao turo tokamwe. Mopao, mama si bakangami foto na mese wana, mese soki mese Bwali, soki mese Patrick Bwali wana. Gabi, mama na biso sukisa bango. Ayelinga mama sifi oyo likambo nini? Tomonaka makambo oyo te. Ngai mama sukisa bango turo oyo bimango te, bamona te, tokomona. Mopao ye wana atiki mama si bakangami foto, voilà. Donc ezalaka mingi te, biloko moko ya rare rare wana, permission ya mobali, babiloko na ye. Donc mwasi moko ya mobali moko, donc oyo azozitisa mobali, oyo mobali azopesa honneur, bake kozwa awa ntango bazalaki na voyage, kote wana. Donc bakende kozwa mopepe na bango, basali mwa wana. Mobali moto azofilmer. Mama azala na chance na vie, mobali afilmaka yo te, eza chance. Mama bamosusu banda botama nta mobali na asimbeli ye kaka, moto asimbaka phone mpo afilmer mobali ye kaka. Mobali azofilmer yo boye, bozosala mwa badélire na bino, bozobima na bino, bozoenjoy na bino, bozoyemba, bozosala bapipi na bino, boke mosala, oyo tout accompli. Mama si soki aza mopao déjà tout accompli, hein? Donc ayebi ke mosala ne ekoleka kitoko. Bien sûr bamakambo mpe ezali oyo bazoorganiser ya bango moko mpe ezali, mais en tout cas vraiment bolingo oyo vraiment ezokende ndenge moko na star na bango, na miziki na bango, na nyonso ezokende mpo bazolobela bango, mosala mpe ezokende. Aye kosala nzembo wana, esali 2 jours, 1 million de vues. Ya 18 ans, mwana 18 ans, Del Piro, benga papa, 18 ans. Nzembo yango ezwaki makambo, boyokaki to boyokaki te? Asimbi motu, asimbi suki, avandi, bolingo na bango, babeti nanu mwa maboko, ta ta ta. Mopao Mokonzi, wumela, nalingelaka bino boye. Antuka na pokwa tokoya tolobela sujet, eza monene. Na pokwa, bandeko, boyala ti mama si, boya ebele ebele. Nalingi bino mingi, boyeme, bopartage, botia bacommentaire na video oyo. Ke na pokwa tokokutana na ba 20 h 19 h 30, tokozala na bino ensemble. Bisous, bye, vraiment babisous ebele ebele. Biso toza kaka awa, la team Mama Si ne tombera jamais, ne tombera jamais. Vraiment toza awa. Bisous, bye, tokutani na 20.